Biose wana Nzambe o mamu nazomona papa wana oyo afongoli porte, atala boye, papa na mpe ebeke sœur oyo ayaka na ndako aza pure sœur ya bana nanga mibale, ya camarade ya mwana nanga na mwana ngai. Papa nayebaki pure sœur wana. Pure sœur atalabi, Nzambe alalaka te, banda Satan asubela mbetu. O mamu nazomona, o mamu nazomona, esala vertige. Ataka kena oyo yaya koloba te, ngai naza wa vivre na ngai na papa oyo salango fi omongo oyebi ka Kinshasa yango ndenge tozalaka na bavitesse kwa osala zwa esukela na bana biso, mais nazobanga mpe lisusu na mabe oyo asala mama nanga, abisa mama nanga, récupérer papa nanga, papa nanga na maboko na ye. Mosinora nasala nini? Ala ye na baboni na biso ya Kingdom TV, na batéléspectateur na biso oyo nalingaka mingi na ye, nayebi ke boza baboni mo ya pamba ti, baboni moko ya baresponsable, baboni moko ya bato ya mayele. Nayebi ke Héritier Matengo aza wana, ngai na bakisele homme sage Héritier Matengo, un grand caméraman, un grand réalisateur, na bakisele oza professionnel, za wana okopesa avis na yo ou bien Sephora a refusé que Yana azonga liso epai na bango te ou bien ayamba ye Kiana. Donc Sephora yebi te akosala nini mpo na Kiana. Nayebi Igeti Voiture aza wana, akopesa mpe avis na ye. Sephora asala nini? Abenga na Kiana to andima Kiana bazonga lisusu kovanda epai na bango to badakiti na France? Kuku, mbote na balandi na biso nyonso ya Gemidor TV. Balobi Gemidor TV toujours likolo. Donc na kati ya Gemidor TV tomemelaka bino makambo ya sika te, mais makambo ya bien. Donc yo mutu okoti directement na sentiment émission ya lelo, s'abonner. Kos'abonner eza nango ya ofele, pour s'abonner eza nango gratuit. Donc yo s'abonner kaka mpo esalanga babion. Un grand merci na bino tout boza vraiment branché na kolanda émission ya lelo. Un grand merci na mama Bita Nzinga, un grand merci na mon boss papa de Nzinga, le grand archiviste. Respect mon boss, donc wumela vraiment na ngwende na yo. Un grand merci na couple Les Amis de Dora, un grand merci na Marna la Belle, un grand merci na Atose Kangi, mwana ya Londres ya kala, le grand boss. Un grand merci na Adrien Dinganga. Babi tonton mwa alobaka mingi te, tonton mwa ya motema malamu, tonton mwa asolaka bien. Donc wumela vraiment na comportement na ya kitoko. Donc esalaka nga vraiment babion heure bozalaka vraiment na attente mpona kolanda émission oyo même moral. Donc biso na bino toza même moral. Balobi émission lelo ezaka ya koyinda. Donc lelo naza na invité te, naza nga moko na plateau, nazopanza teke. Bozala vraiment branché mpo esala nga babion. Nalinga vraiment koseka mingimingi mpo nazalaka na kanda te. Un grand merci na Myriam Coiffure ezomi na Show de Fond Suisse. Boya vraiment ebele. Donc toza vraiment na posa na bino. Napesi mpe message moko. Donc mpona bino bato boza na posa ya bapromotion ya babiloko na bino, bapublicité ya babiloko na bino, biloko na bino eyebana ndenge ya Myriam Coiffure eyebana na Show de Fond Suisse, benga banimero eza affiché wana na fond d'écran, okozala jamais dessus. Ndenge nabakisa boye, bino bato tovotaki bino basponsor na biso, bapartenaire na biso, mais boza kaka bamituna bamakolo. Boluka mpe nzoto te, katikati ya nzoto ekɔta na kati mpo bozonga mibimba. Donc nde bosola te. Donc match eza bien te. Boyembaka yembaka, ngai naa na mbongo, ngai naa na mbongo, mais Nancy Dor amonaka yango te. Eza vraiment malamu te. Donc oza na posa ya promotion ya eloko na yo, ekozala yo ofele te, parce que babiloko nyonso eza na kati ya Gemidor TV, tosomba yango na mbongo. Boss de Nzinga, le grand archiviste, asombaka yango na mbongo, alokotaka yango te. Donc merci beaucoup, nalinga bino vraiment ya mingi nde bino bolingaka nga. Un grand merci na Tatu Hit, autrement appelé Kalema Hit, banda France, sans oublier Aboubakar Lyondo. Donc vous êtes tellement nombreux, tellement nombreux, ezosalanga kaka babion lelo. Tokolobela nini lelo? Tozobeta kaka lisolo. Donc Nancy Dora Rencontre, bozala vraiment branché. Bino bato ya mitema malamu, bino bato bozalaka na bolingo ya bato, bino bato bozalaka baresponsable, bino bato bosungaka bato na makambo vraiment ebele. Émission lelo eza kaka Nancy Dora Rencontre. Ezalaki na jeune fille moko, nkombo na ye ezalaki Sephora. Sephora azalaki finaliste, abandaki kovanda epai na bango, epai ya mama na ye na mobali ya mama na ye. Donc lopango na bango azalaki bien quoi, bazalaki bien organisé. Sikoyo Sephora atangaka na ekole moko eza na rond point Ngaba. Oyo papa Sephora ezalaki na Lemba, eh? Bino nyonso ata bayebaki na misika, babima libanda ya Congo, boyebi rond point Ngaba très bien. Ekole ezalaki wana. Siko Sephora azalaki na camarade na ye moko, mona ezalaki Keana. Keana abandaki kovanda mpenza plus loin ya ekole, azalaki vraiment mosika na bafin fond kuna vraiment. Siko koya ya Keana na ekole ebandaki kocoûter cher. Koya na ye, transport, kozonga na ye, ebandaki mpe kosenga mbongo ebele mpo akóma bisika ye avandaka. Ekomai na batamo boye, ekomai na bapériode ya dissertation, dissert. Keana asollicité Sephora, ayebi se non, Sephora, omoi ndenge oza awa, bien sûr tu es mon ami, nde naza awa, mama na biso aza vraiment la possibilité lisusu te. Etalaka ndenge adépenser bambongo ebele na examen d'état. Soki okoki kopermettre ngai navanda no epa na bino, nasala dissertation na examen d'état, après yango comme ça nakozonga na nga epa na biso, epai ya mama na nga. Sephora mpe, elle avait bon cœur, aye ayebisi mama na ye: non mama, nala collègue na nga moko boye avandaka mosika ya école. Parce mama na la possibilité te, ala posa avanda epa na biso, comme ça lekisa baexamen na ye awa. Soki examen d'état ebimi nango, comme ça akozonga na epa na bango. Mama ya Sephora mpe avait bon cœur, accepte que Keana aya kovanda na kati ya ndako wana. Eye koarriver, bazalaki vraiment très bien, bazalaki na ambiance ya bien, bazolia, bazomela, bazokende ekole ensemble, tout consort. Jour ya dissert ekoki, bakei dissert, baye kozonga. Jour mpe d'état, kaka nde balobaka mpe kaka kolala kolamuka ezalaka habitude te. Jour ya examen d'état mpe kei ekoki, bakei mpe. Ekoarriver, examen mpe esili, classe mpe esili. Soudain examen d'état ebimi, Sephora azwi, Keana a échoué. Ah, epesaki vraiment pasi. Oyo bacollègue balingana mingi, moko azwi, moko aéchoué, epesaki vraiment pasi. Ekomi sikoyo Keana efo azonga epa na bango ti mpo azela année prochaine abondela lisusu sixième. Keana abi: non Sephora, navanda na nga nanu awa, nde boyambi nga bien, boza gentil, nazolia bien, nyonso ezoleka peres. Place boss na nga, papa Deo Ndinga, azali le grand archiviste, na mama Bita Ndinga, baseki na peres wana. Peres elasi kitoko. Bandeko, bapapa na nga, bayaya na nga, bavandaka, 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 bavandaka kasi mpe ekangama ti baozela année prochaine, comme ça Keana abondela sixième na ye. Bandeko, or que te, Keana aza mwana mabe. Nabenge ye mwana mabe mpo anini? Bino mo bokodécouvrir yango pourquoi Keana mwana mabe. Bavandi, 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 ekomi jour mo boye, Keana avandi Sephora: oh non Sephora, ngani naza wana, nazwi ndako, naokende nanga. Ah, Sephora alobi: mais toi, tu es un enfant bien éduqué, bien encadré, ozwa ndako ye moko boye ndenge nini? O te, epai na biso, mama na biso, ngai na bana mobali na ye toyokanaka te, nakozala mal à l'aise. Yango mama apesinga mbongo, nazwa ndako, nazwi mwa studio na nga na Lingwala. Ekoarriver, Sephora babi: ah, kende kasi. Keana azwi mwa bilama ndango, ati bilama ndango, akei. Ka ndenge ezalaka, bazalaki sikoyo na petite sœur na bango moko boye. Petite sœur wana abandaki kosola très bien na Sephora, abandaki kosola très bien na Keana. Ka ndenge ezalaka, Keana abengi ye: o yaya, ifo yo omona Palestine. Ka ndenge ezalaka, pesanga adresse ya ndako. Apesi na Lingwala, avenue teli, numéro teli, quartier teli. Ah, ça va, pire sœur wana mpe amelamani nguma, avanda na ye. Ekoarriver jour mwa, pire sœur abi te, nabimela mpe keana briske ka ndenge ezalaka ane petite na nga ekufeli nango te. Ekoarriver, pire sœur wana abimeli keana briske. Eh, ah, naoluka fille moko boye komele keana akoti sika ka ndenge ezalaka. Nde balobaka kaka Kinshasa babungaka na bango te. Eh, bandeko, atoke kaka boye, moto azofongola porte nani? Papa ya Basephora, mobali ya papa Basephora. Donc mobali ya papa ya camarade na ye azweli ye ndako. Donc bakomaki mwasi na mobali. He, pire sœur wana bi, he, Nzambe o mamu nazomona boye. Papa wana oyo afongoli porte, atala boye, papa na mpe yebeke sœur oyo ayaka na ndako aza pire sœur ya bana na nga mibale, ya camarade ya mwana na nga na mwana na ngai. Papa nayebaki pire sœur wana. Pire sœur atala bi, eh, Nzambe alalaka te, banda sata asubela mbetu. O mamu nini nazomona? O mamu nini nazomona? Esali vertige. Ataka kene abimi oyo yaya koloba te, ngai naza wa, nakoma ovivre na ngai na papa oyo eza nango vie. Yo moko oyebi kaka Kinshasa yango ndenge tozalaka na bavitesse quoi, eza nango normal. Ah, pire sœur apa ndenge ekulu abi, ah, ça va, problème te. Bandeko, pire sœur aya kozonga, olabeta mpe lisolo abeta na ye te ka ndenge ezalaka. Ye moko keana, soki problème nde ebimaka, ala abengi pire sœur wana songisongi, ayaya yokanisa tobeteli Sephora ke ngai nabimaka na papa na bango, osalanga nini? Kutu nabima na ndako wana, laka ata mama wana te, mpo namona ye liso azalaka eloko te. Baya nalinga na mobali na ye, mobali namonanga bien, yango alingaka ngai, aza mama mokolo. Epesi siko pire sœur wana kanda, abi ngaku lisolo nabeta te, naloba te, mais ebimi ke nga na ale aki afundi ko Sephora. Sephora omoni eza ozalaka boye Keya na ndenge akendaka, azwaka ndako bongo, ezaki mobali ya mama na yo, donc papa na yo bozalaka na ndako awa, ye moto azwelaka keya na ndako wana. Ngai nakenda, namona papa na bino kuna. Sephora alobi, ah, yango papa na biso na mama na biso bakabwana. Papa alobaka, toyokaka papa azwela jeune fille moko ndako, akenda kotaki Mario. Ok te, jeune fille yango nde camarade oyo ngai nabombaki awa. En tout cas, Keana aza mwana mabe, ayebisa, informe mama na bango. Mama na bango abandi sikoyo kocondamner Sephora. Sephora, oza mwana mabe, yo moto omemelaki nga camarade na yo awa, tala eloko asali. Bandeko, eleka nango mpe eleka nango so plus après une année eleka nde kaka balobaka Nzambe alalaka te, banda sata asubela mbetu. Ezalaka na jour moko, mama oyo aboti Keana ekokufa. Mama akufi, Keana aleli mama, bakundi mama, histoire ya mama esili. Keana aleli mama, ozalaki nzeta mobesu na nga, mama yo okufi lelo, songa problème, nakovanda wapi? Bakundi mama mpe histoire esili, histoire ya mama Keana esili. Keana vandaka, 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 après so 4 mois, papa wana mpe aye kokufa. Donc mobali na ye oyo abotola, mobali ya mama ya camarade na ye Sephora, papa wana akufaka te, akufi, moto akofutela ndako aza te. Kiana atelengani, atelengani, abi non, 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 non. Epa Basephora nazalaki très bien. Basephora baa na lopango na bango, mama na bango aza ne femme d'affaires, avoyageaka na ye, azongaka na ye, aza na bamaison d'habillement na ye, aza na bamituka nekotilaka ye mbongo. Nakende kaka nasenga Sephora pardon so nakovanda epa na bango. Eh, bandeko, tema balobaka bafia Kinshasa misu bazala na bacourage ya bana boudin. Nayebisa bino, Keana apota courage moko boye, okocroire nango te. Ine eza pa Basephora o Sephora, oyoka mama akufaka, oyoka papa mno bakufaka, na miniti oyo na place ovanda te. Donc nde boza, soki obengani ngai epai na bino, kutu natikaka bilamba na ngai awa, natikaka bilamba na ngai awa, naye nabondelaka mama na bino, navanda kaka, na osala esu mabe te. Naza kaka mwana epa mama na bino nde yo poza kaka mwana. Donc mama alimbisa nga, nga na kaka mwana ye, mama abotanga akufa, ye atikali mama na ngai. Nde kaka balobaka soki mwana asumbeli yo na loboko, okokata loboko wana ti. Hey, bongo eh! Sephora esali ye sikoyo emotion. Aondima te ke vie ya Keyana ekosukele bongo. Mama boti akufi, papa na bango oyo azwaki responsabilite ya kofutela ye ndako abandaki kovanda, ye pe akufi, Keyana akomi fazer, akomi mitelengano. Babi non non non, il faut namema lisolo na Gemidor TV, balobi c'est la meilleure chaîne, babi chaîne moko ezalaka kaka world. Une émission mais morale mais eza Dora rencontre. Nancy Dora nosala nini? Na motema mawa nazalaka nango. Posa nazwa lisusu Keyana navandisa epa na biso. Mais Nazo banga pe lisusu na mabe oyo asala maman na nga, azokisa maman na nga, a recuperer papa na nga, papa na nga akufi na maboko na ye. Nancy Dora nasala nini? Nga na ye na ba abonnes na biso ya Jimdor TV na ba telespectateurs na biso oyo nalingaka mingi na ye, nayebi que boza ba abonnes moko ya Papa Mbati, ba abonnes moko ya ba responsable, ba abonnes moko ya bato ya mayele. Nayebi ke Heritier Matengo aza wana, nga na bakiseli homme sage. Heritier Matengo, un grand cameraman, un grand réalisateur pro. Na bakiseli yo pro po oza professionnel. Oza wana okopesa avis na yo. Ou bien Sephora a refuse que Keyana azonga lisusu epa na bango te ou bien ayamba ye. Keyana donc Sephora ayebi te akosala nini mpo na Keyana. Nayebi Igeti coiffure aza wana akopesa pe avis na ye. Sephora asala nini? Abengana Keyana to andima Keyana azonga lisusu kovanda epa na bango? Donc ba Tatuiti na France, ba Boubacar Liyondo, ba Tresor Nku, ba Gildo, ba Mbumba na Matadi, ba ingénieur Fiston de Renate Lesade, boza vraiment tellement nombreux. Maître Gabriel, babi Maître Mayele, boza vraiment tellement nombreux. Bopesa ba vie na bino. Bo tosunga Sephora. Po ndenge azala wana mama bango alingaka ye mingi aza fini ko babota ye kaka ye moko so aleleli mama abota ye mama e ke ani alinga azonga awa mama akozala pe na choix te problème eza epai ya Sephora. Donc boza vraiment tellement nombreux zika zika bande repos de Ndjiba bi l'homme sans génération suka na mobali kaka na douane wana okozwa zika zika boza vraiment sedi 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 banda kasavubu na bosani ye te si sedi balobi un bon tonton un grand conseiller donc wumela sedi sedi sedi. Tonton moko ya mayele quoi. Boza tellement nombreux nazo yeba te naloba ndenge nini. En tout cas nasengi bino ba pardon ebele. Bo commenter ba numero eza na fond d'écran wana. Bobenga bobenga boboy bobenga bobenga bobenga. Tosunga mwana mwasi oyo jeune fille oyo na kombo ya Sephora ou bien a refuse Ketcha Keana avanda wana ou bien andima a accepte ou bien a refuse soki olobi ke a refuse pesa Pesa nini eh, comment dirais-je? Detail yango pourquoi a refuse que ana avanda wana? Soki olobi que Sephora a accepte que ana avanda wana, detail yango pourquoi avanda wana ekozala vraiment malamu mingi. Donc kaka ndenge nasepelaka kopesa bino ba conseil nalembaka te. Na vie faut kozalaka prudent. Moto ya mayele azalaka ekenge. Moto ya mayele akweyaka na ba buzoba te. Mais makambo mosusu ekomelaka biso na vie mpe epesaka biso mayele. Basava balobi fo kutana mpe na baproblème mpo mpe ebakso mayele, mais heure ozokutana na baproblème wana, il faut os'attendre kaka nango, il faut ozala prudent, il faut ozala responsable. Lelo baproblème mosusu ekoma obomisa bato. Oza na Poto kuna, otindaka mbongo na Kinshasa awa, batongela yo villa. Après bakangelaka yo bafoto ya bandako mosusu, bazotindela yo. Yo mpenza olobi: "Oui, nazokose pumene na mosala na nga oyo namoni mpenza na Kinshasa ezosala makambo." Le jour ngai nakobaye kovanda na ngai na Poto, na babi nazonga na ngai Kini ka ndenge ezalaka kiniski na bose na ngai, nakozala très bien, nakozala à l'aise, mpo déjà batongelaka nga déjà. Bandeko, obi te alakita na Kinshasa mpe brusque nasignale na famille te. Kokita, ozokita ndenge papa ausi kokufa, ayesi bango: "Bolakisa nga ndako yango oyo botongelanga." Batala boye, papa natala boye, ndako yango eza te oyo ya bandeki kokanisa, eza te bafoto oyo bandeki kotindela, eza différent. Ok, ndako moko eteko, ndako moko ezanga ntina. Papa na pu apike crise, akufa, bakunda ye, histoire nesila. Yango na ngai naloba boye: il faut kos'attendre na nyonso heure ozovivre na mokili. Bamabe mosusu eza ya kolimbisa, bamisusu mpe eza ya kolimbisa te. Mabe mosusu mpe okolimbisa, ebomi yo. Mpe mosusu mpe okolimbisa mpe esauve yo, eporte yo mpe un plus. Des fois tos'attendaka na nyonso, faut kozala responsable, quel que soit problème yango ekuteli oyo ya ndenge nini, ekomeli oyo ya ndenge nini, il faut kozala responsable nango, ekozala vraiment malamu. Mais donc nazozela vraiment bapene na bino, bamessage na bino, bacommentaire na bino. La reine Ndinga toujours likolo, la reine Ndinga, la reine Ndinga, la reine Ndinga, nabosani yo te, la reine Ndinga TV. Donc toujours wade, hein? Bobenga, bobenga, bobenga. Na posa vraiment ya bapele na bino, na posa ya baavis na bino, naza na posa ya baparticipation na bino. Vraiment esalanga ba bien. Yo bongolanga, yo bongo na Nancy Dora rencontre. Donc merci beaucoup na bino nyonso. Posa vraiment kana panzaka teke, hein? Héritier Matengo azosignale nga déjà, eza kaka likambo ya heure yango. Naboyi kozala na nga ingrate. Nake koremercier bino vraiment, vraiment ya trop na fidélité oyo bozalaki nango mpona kolanda émission ya lelo, Nancy Dora rencontre. Ezaka na kati ya émission même morale. Donc biso na bino toza même morale, ngai na bino toza Pérez. Un grand merci encore na papa de Ondinga, le grand archiviste. Mutu so azosala bolamu, il faut kolobelaka yango parce que eza témoignage. Donc papa de Ondinga, le grand archiviste, wumela. Pourquoi pas un grand merci à mama Bita Ndinga. Donc wumela na yo mama, bana ebele, mama motema malamu, mama Bita Ndinga. Donc merci. Nabeti société oza na posa ya promotion, basala pub, eloko no eyebana ndenge ya Myriam Coiffure eyebana, benga. Merci beaucoup na bino nyonso. Je réponds nom de Nancy Dora. So bomonaki émission elekaki Perez kitoko, stemai, grâce ya réalisateur moko bien, caméraman moko bien, na nkombo ya Héritier Matengo. Ngai nabengaka yo Héritier Matengo Pro parce que oza professionnel. Wa tokuta la prochaine émission elongolanga moko Nancy Dora. Bye. Ça, c'est la rumba. Bazo nyonso betouche tout. Dada Christifi Poiti, Cordon Asenga, Yves Kabututu, Patou Mwanda, Constant Kayembe. Il est plus sucré que canne à sucre, Eva. DJ Pablo. Kazadi aza na douceur ya bamobe. Son visage reflète l'image de Chantal l'amour. Otokwasa. Soki aseki wana nga na bebi. Talanga nakoke. Prof José Kola Molakisi. Ekokangelonga. Orli Fambondo CDG Fambondo. Nakoma tare lelo, napesa ordre, batobola basi nyonso miso, bamona te ntango evazoleka. Kazaki ezala wanga. Ka Frank ya mama. Moto asimba te. Capitaine Manoka. Bolingo na ngai motameka te, bolingo na ngai nakoboma moto. DJ Virus Mbete. Kazadi na ngai moto asimba te, mama. Ingénieur, c'est plus jazz.